Toza na biso bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Toza na biso bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Yo olingi olakisa biso nini na Cindy? Po Cindy ndenge aza wana donc okende epai moko te. Oza pe mobali ya generation na yo te. Ya ye te. Yeba ke Cindy akoluka mobali ya generation na yo. Tango ya kolinga kolinga mobali ya generation na yo okosuka wapi? Ata obombi ye lelo ata alobi yeba ke Cindy akozwa kaka mobali ya generation na ye. Eh papa. Soki oza soso linga soso, soki oza libata linga libata. Eza te ke soso akende kolinga libata te mpo babota nani? Babota ndeke ya modele nini? Hein? Soki oza mbwa linga mbwa, mpo okolinga lion te. Soki olingi lion bokobimisa eloko moko ya mystique. Cindy aza Cindy aza eloko te. Aza eloko te oyo okomonela bato nyonso likolo ya Cindy papa. Boni boye ko Koffi. Mitia na place na yo. Hein? Omoni omona ke papa Wemba ou bien Amazon aza na raison koloba ke koya même pas na matanga na nzembo no baboyi yango. Mpo na nini? Mpo biloba makambo no ya mabe eleki. Eh papa, makambo ya mabe eleki balobelo na monoko nini mpo oyoka Koffi? Koffi, omimonaka yo oza nani? Oza nzambe te? Odirigeaka mwasi na yo mpo ye nde olalaka ye nde obotisa bana. Koffi, tolembi caractère na yo papa, tolembi caractère na yo. Mpo na nini? Mpo moto asalaka epa na yo, ofutaka ye 5 francs, ofutaka ye 10 francs, yango fosala ebongo. Koffi, tala compare elongi ya fille obeti na Cindy, baza ndenge moko te. Tala ko Cindy ndenge alati robe ya chambre oyo ye atie ceinture likolo wana, awa biso tolalela yango, osombi yango na H&M, olalela yango na ndako. Eza robe te, eza chemise te, eza robe de nuit. Soki azoyeba te, alati robe de nuit. Tala nanu fille wana, otala na Cindy baza ndenge moko te. Koffi, soki obima na fille wana, okoyebisa biso ke aza mwasi na yo, ou bien okangi ye na mobali, yango osali ye bongo. Mais soki ezali kaka ke obeti ye kaka mpona plaisir mpo asalaka epa na yo, soki ezalaki ya na poto bafundi yo, okofuta ye vie na ye mobimba. Obanda ofuta ye vie na ye mobimba mpo obeti ye na miso ya bato, aza mwasi na yo te. Koffi, bongo fille wana soki aza na mobali na ye, mobali na ye amoni makambo yo osali, akoloba mbala moko bozala mwasi na mobali. Koffi, zalaka mitia mpe na place na yo papa. Tokopesa Ken Mpiana raison, topesi Mosaka raison, topesi bana wana nyonso tutu bafinga yo, topesi bango raison, topesi raison na Kester, topesi raison na papa Wemba. Oza mutu mabe Koffi. Hein? Biso tobanda kokotela yo, mais kotala ba comportement na yo, makambo tu ya mabe oyo osalaka, bato nyonso baza mabe, yo ndoko oza malamu, ndenge olobaka seul contre tous. Non, yo ndo oza mabe Koffi, oza mabe, oza mabe. Tala likambo oyo osali mpe na mboka mopaya. Mpo na nini bozosala bo? Boni korespecte basi na Congo te. Yango mona basi bakomolinga ba Indien, basi bakomolinga ba Sri Lanka, basi bakomolinga ba Turquie. Mpo na nini? Mpo na comportement na bino eza mabe. Koffi, tala comportement osali, tala makambo osali liboso ya bato. Bana wana nyonso bakenda ba Rosette, ba nini, ba fille wana nyonso lelo ba, ba yo kasi ba obetelo maboko, ba obetelo maboko te Koffi. Wana bizaleli mabe, wana bizaleli mabe ya mabe ya mabe. Omoni eloko oyo osali wana, okosala ngo mwasi na yo ya ndako, ndenge ali azali, osali mwasi na yo ya ndako. Okosala bato wana nyonso te papa. Olingi olakisa biso nini? Banda nayeba, nayeba Bozi na DS, natikala koyoka ta mabe ya Bozi babimisa ngo na DS te. Natikala koyoka Bozi aloba mabe ya DS te. Makambo nyonso ya mabe ebutaka kaka epa na yo Koffi. Tosala nini na yo Koffi? Nakopesa conseil moko en tant que grand frère, linga basi ya génération na yo, linga basi oyo baza ndenge moko na yo. Yo ozobanda kolinga, okomi kolinga bana 2000, okomi kolinga bana bana 89, okomi kolinga bana 86, bana biso toboti. Eh Koffi, Koffi yo oza koko ti. Oza koko, oza na bakoko déjà, alingaka basi ya génération na yo papa. Mpo na nini kopesa aire nyonso bato pasi boye Koffi? Okolobisa na bababa oyo balingi koloba te, bazoloba mpo na yo.